big rouge. Oh anana lobi. Oh ya Kolanda, mibeko nangata préféré na ndo ya famille politique na ye, kombo na ye big rouge. État de droit et ça kosala. Yo ba kosala. Ba kosala yo pe. Yo ba kosala yo pe. Oh état de droit kosala. Yo pe ba kosala. Yo ba kosala yo. Ya indépendance pona nini mboka ya biso ekufi mboka ekufi pona moyibi Viva! Alors là déjà d'entre des jets, tout ça na Congo Bic Rouge Télévision, où il y a manager Daniel Ouanzambi à partir de la France. Alors bah qui non, tout qui est déjà dans quartier 4 et tout soit parce que Oyo est un parlement de vous et ont vibré dans Tchangou Mobi. Alors ça m'a pas Kolo Tchangou azali ide. Alors maman Pauline Mouchinga yo moko Zolanda. Justine la blonde au Zolanda. Donc kala trote siko to sokota na information politique. Base Tchangou bolela ki base Tchangou yango. Yango yo. Ngola siko lo boko kanga ba. IDPS viva. Viva. Alors sans plus tarder, chers compatriotes, to sokota na actualité politique. Au comprendre que non, tout ça wapi, tout ça kende na bango wapi. Parce que mukolo ya lobby, pour comprendre que non, politique est combien elle est. Nemi Milanya a se désolidariser. Na ba propos ya Ngoyikasa. Ayebisie Ngoyikasa Josa Liboma. Makambuana oyo yo solo bawana ya ba suffrage indirect to yebi yango. Mokonzi le président de la République il faut décider. IDPS viva. Viva. Dunga inemi Milanya sima ya Tshisekedi. Tolo wate. Watu wana bamoni ni. Total aboyemba la moko Jean Lisembu. Alobinga penalo. Eza inutile na banda ko évoluer na batu oyo mitu ezo sala malamu. Kabila déjà allo. Na Congo toza na président c'est mort. Félix Antoine Tshisekedi Chilo. Tombola loboko kanga ba. IDPS viva. Conseil des ministres et à lobby ezaki conseil des ministres moko pas comme les autres. Parce que c'est pour la toute première fois depuis que Fatou est président, conseil des ministres est bandana 12h30 et s'il en a 19h juste. Basololi makambo ebe. Omenina nous comme promis lors de la campagne électorale, mukolo ya lobby des chefs de l'État a se décidé à l'ongoli chef d'état-major na Kinshasa. Na este. Denge tosolo banabino awa chef d'état-major général Célestin Mbala. Wana ya bandundu na este. Tunande bako sangana na États-Unis da. Na zoe bisayo ba def ba paratarate ba sali. Tombola loboko ganga ba. Mais minyango elekana ki na conseil des ministres. Deuxième intervenant est Alaki Gilbert Kankoni. Subitement, tout le monde est sous Azarias Robert. Autant, Dengani est tous un partenaire, alors que Kash Balingi va nommer Baboukoumès, ma mère de la ville, n'a pas administrateur du territoire. Sans toutefois qu'on consulte Bisso, Tokosenga va consulter Bisso. L'air des histoires qui jamais Kaboun, vous consultez Bisso. L'air basala kamakamuna bango va empêcher chef de l'État va consulter Bisso. IDPS viva. D'où Gilbert Kankonde à répondre en Azarias Robewa. S'il faut violer pour l'intérêt du peuple congolais, je le ferai. Et non violer pour l'intérêt de Kingaka. Tombola Loboko Gangaba. L'air Azarias Robert Alingi a insisté, chef de l'État Mbalamoko a Sengi, a lobby s'est déconnecté parce que c'est là qu'il a vidéoconférence. A se déconnecté à Salini. A se déconnecté. Tombola Loboko Gangaba. Fatia même qui va la stratégie Moko ya Malembe Malembe. Chers compatriotes,
FCC biso na bango na coalition, FCC baweli ba province, FCC baweli Sénat, FCC baweli Assemblée nationale. Voir biso moko pays de pes quelque part to bandaki ko comprendre politique ya facité. Au moni surtout kalala. Lelo ekomi opesi mbwabwa abo. Pour le 25 Katumbi alobi na Kinshasa apporter plainte na Madi. Azongi sela yembongo na. Kuna ekomi opesi mbwabwa abo. Tombola loboko kanga ba. Fachibe. Alors que Jean-Pierre Mbemba alobi robot oyo to fabrikaki na niveau ya Genève a commis incontrôlable, a commis benga leader osana combien de députés dans l'Assemblée nationale. IDP c'est viva. Ceux qui bako bebana, ceux qui bako bunda etali biso mais vérité ekoyeba. IDP c'est viva. Yango na kaka au courant il y a conseil des ministres na batan fort ezali déplacement il y a chef d'état-major général na niveau ya Kinshasa et na est. Pourquoi na est? Est eza parti moko stratégique ya mboka na biso oyo soki omoni ba Vital Kamerhe ba Robert wa ba se retrouver na Kinshasa ba kosa ke non basalaka batu ya IDP c'est viva. D'où recensement il faut ebanda na est. Awa oyokaki papa utaki koyebisa bino makambu ya drone mukolo ya lobi ba essayer yango nde na commune ya Lingwala parce que na commune ya Lingwala eza place oyo palais du peuple ezali l'air ba beti wana Lingwala yango moko nanu IDP c'est viva eza na 400 000 habitants sikoyo eloko wana il faut basala yango RDC mobile IDP c'est viva et ko soit 15 ans donc au kosala yango omoni tous les batouana batamboli partout oyo batamboli baebisi bango bosonga epa ya Tshisekedi lobi toloba te lobi Daniel Safo abengaka CGT asalini o CG Augustin Kabuya naza na posa na adhérer officiellement na IDE na fukama na IDE ebisi na IDE pes tozo yamba lisusu IDE pes c'est viva. Chers compatriotes eloko nini esalinga malamu l'air emi mulanya zolo bakeno tozali contre ya IDE yango ikasaji na suka na yango abakisi tozo banga batu oyo batelemaka na se ya banze libetela siko maboko parce que déjà na niveau ya bibliothèque combattant tobandi initiative moko le 15 décembre à partir de 6h biso nyonso na palais du peuple parce que le 15 décembre et le 15 septembre ezali rentré ya vacances parlement mais ba vrai parlementaire ya Tshisekedi ezali biso ba parlementaire de donc nga mwana koli mutu alengisa ngate parce que nayebi nazali député ya ba parlementaire de pour kanga mwana koli il faut lever ya immunité parlement siko pour lever nga immunité parlementaire il faut comme la fachibe parce que batu basali ke non facha longo la signature ya Genève ezali IDE tombola loboko kanga ba yango wana oyokaki chef de l'état asalaki de conception ya social ya ville province de Kinshasa na RDC mobile projet wana apesaki yango epa ilunga mais c'est que le chef de l'état s'est posé la question mukolo ya lobi na conseil des ministres à instruire na premier ministre à ABCE plan oyo na ebisaki yo programme oyo na ebisaki yo ya ko s'occuper na social ya peuple Congo ezali na niveau ni ilunga liaka munoko ta salini chef de l'état a ebisi oyo nazo pesa yo eza dernier ave tombola loboko kanga ba parce que avant décembre donc au plus tard le 15 octobre chef de l'état il faut lancer 100 jours d'urgence ya social. Alors que Mokonzi ayambaki déjà représentant ya Banque mondiale, ayambi représentant ya Bretton Woods, ayambi représentant ya FMI. Na masolo na bango, il faut pas renouveler, to pas changer administration ya banque centrale du Congo. Parce que na banque na biso
n'importe qui azalaki na droit aye directeur ya entreprise a commis abimisi 50 millions ake na ye poto mutoko akotuna ye likambo ezali azate. Alors que Fachi Siko Lobibo, il faut changer administration mobile. A changer directeur ya Sika ya Bolo, ya prix, ya nini, ya banque centrale, il ne peut se vivre. L'air a changé dès en janvier déjà 2021, il faut passer la réforme monétaire. Oyo bako sala billet Yassi, UDPS viva. Billet ya liboso ya likolo et kozala ya 1000 francs Congo. Bien elongi ya Tshisekedi na kate. Elongi ya Kasafubu na kate. Elongi ya Lumumba na kate. Yo sikoyo nani obo ya kolia mbongo ezana elongi ya papa Tshisekedi wa mulu. Le peuple d'abord. Tumbola loboko gangaba. Alors que ndenge saona na niveau ya Nations Unies, Sokande Fachi Beton apportaki plainte na Belgique pour na ba répatrier corps ya Patrice Emery Lumumba. Na so ebisa yo politique comme elle est. Gouvernement belge balela raté ba salini. Balobi awa na Belgique totikali kaka na minu ya Lumumba. D'où aux charge ya ko dédommager gouvernement Congo. Na famille ya Lumumba. Lobi na lodja feti na fait. Bana otete la kema fu. Ni Fachi ume. Tombola loboko gangaba. IDPS viva. C'est pour vous dire que, chers compatriotes, moi na moninga to bébé ya moninga ba melisaka ye libele na se ya pongi. Soki o melisie libele, soki asutuki kaboye atali elongi ya mama na ye te alela ta salini. Na minito nazo ebisa yo Jean-Pierre Mbemba azongi Katumbi azongi Mike Mukeba azongi alors que Facha ebisa ki bango laissez-les aller, ils vont se bloquer quelque part. Je connais bien les plans de l'amour. M'a dit du soki azana courage, ale kanamegia, aye bisabatu makambo à côté langa na chambre nanga na 2h34 minutes. Kendo, Fachi soki obimi président, osalanga premier ministre na qui leader babota mangana ya. Tshisekedi ayokola politique nanda kunaba. M'a dit du yo salaka wa. Tikela biso makele. Po papa ya Madidi aya na Congo alongwe Cameroun abeta développé. Soki tembeye bisabiso. Yo mutu mobimba ozalaka na bandeko ya basite bandeko ya mibalite. Est-ce que na famille ezalaka mutu moko? Soki otali sikoyo bapaya wana o bayaka na Congo bayaka na esprit ya tribalisme. Mukolo ya avant-hier yawe rason na salaka déclaration ta salini. Alobi ndanga nini boni bolingi boka bolangana papa Shegi Jibempia. Nako mutu ya bandu. Papa Shegi Mulu. Toza ba camarade to bandaka. Alors les rosolo banangana boma mulu bana boma papa Shegi ko banda boni. IDPS viva. Muzitu soki azotinda bato basala tribalisme. Abandana munako boma bana na yembo. Na mwasi na Jean-Pierre Mbemba abandana nkoboma mwasi na banana na bandundu bakasongo basa ebe na Kasai bakasongo basa ebe tous les Kasai na batu ya bandundu bazali na balien moko proche. IDPS viva. Ça ne sert à rien ya kokende na tribalisme. Alors désormais le chef de l'État a passé déjà instruction à partir les 15 mutokoya na tribalisme mugamba mugwa yo sikoyo awa badron oyo ezo cheke Aden na Congo tokoyeba Kabila nani ayaka na yo nako yo mutu mobimba banda za president totikala koyoka teke non tata mwasi akufi oh yaya kufi totikala koyoka yango papa ata na film mwana classe na bango yo ba collègue ba kusaka te mutu aswaka likama te Fachi yeyo awa tata
papa leki na bango akufaki to mokili mobimbe yebaka te esalini sikoyo yo ndenge nini tata mwasi akufaka te mama tulutu akufaka te 18 ans na Congo idepese viva eza mpona koyebisa bino ke bato wana baza barwa sikoyo na minute oyo faci ayema ministère oyo bawelelaki ya justice ministère ya justice na maboko ya faci mama na kao parce que yango nde Célestin Tunda akasenga bandaki ko couvrir bango na minute on azo ebisa yo adio ya IDPS wana azo fuye ba dossier nyo mukolo ya lobby inspecteur ya finance na ba généraux nyonso ya ba province nyonso na vidéo conférence mais sur place bazalaki na Kasongo IDPS viva balobi l'air bazo banda awa audit ya ba entreprise nyonso na ba directeur tout ba lekana na RDC mutu oyo bakokanga keno na période na ya détournaki mbongo makambu ya patati patata te mbala mobu mukama mukwa na prison wana lobi matata mponyo na Kabila ekomi opesi mbwabwa abo IDPS viva matata mponyo alobi akomeli na inspection ya finance alobi nazosenga bino bosala audit ngai matata mponyo nazalaki na ngai no mutu abandaki kokosa makambo nyonso eza ipolitika na IDPS viva naza na bapreuve na ngai nyo opesi mbwabwa abo mais en entendant je vous dis que non il faut basala audit na aviation ya ville province de Kinshasa Yves Abdallah yo ozali DG ya RVA yebisa biso mbongo nyonso oyo ya bago pass ekendaka wa mbongo ya bavol nyonso international eyaka na Congo ekendaka wa parce que par air bavol international epesaka $50 mais bongo wana ekendaka wa na minute olobi basuspendaka te ete basalini jusque na dire ndete moto azwa sime wana combattant ya ide yango faci alobi abosani mutu ayebi place au batu oyo bamatisa yo nzete jamais tabosana ba alobi mpona koma lelo mokonzi to akomase na lime tombola loboko kanga ba IDPS viva yango ozomona ke à chaque fois ba président azoyebisaka bino il faut que se faire déjà enregistrer osomba carte na yo il faut ba identifier mutu nyonso parce que l'air ba ko identifier mutu faci alobi aboyi makambu ya keno na ba parlement debout ezala ba chimanga ezala ba kabenya il faut na parlement debout akuti ba timba akuti ba mambwengi akuti ba bukulaka IDPS viva yango wana il faut que ça là effort au se enregistrer parce que l'air bako banda nomination ya ba bukumes ya ba maire de la ville ya ba administrateur ya territoire kochana mutu na yo te keno bako luka ba congolais nyonso boyi en désordre rien Kabila luka batu nyonso pesa bango misala eko sala bon yo bino na base kuna na changu bozaliko tindele biso ba carte ya batu nyo na lobi pour on contrôler kaka na bisi ya Transco papa la kisa ticket na yo il faut ça la graduer il faut ça la licencier ti bazo sala baso de mouton nazo ebisa bino Japon abimisi déjà donc il y a 5000 bis 5000 combien 10 alors que na bis mongo il faut engager du moins 50 personnes ba contrôleur ba chauffeur na ba receveur IDPS viva nyonso wana ezaka kana cadre ya ko créer ba misa alors l'air oso boule omoni politique ezala ndeni politique ezala neti baji politique ezala neti Paris foot donc oso beta ekosimba to ekosimba te IDPS viva biso na bino to sawa ata mukolo moko te faci arevaki keno akozala président biso tolanda faci bambangu na matanga papa ba ayaboye ayebisi makambo moko bien te tolobi yo chilombo yo tomona yo suspect tolandaka ye te via kima wa sheye tokeyi wana toloba tofinga mais toyebaki te parce que notre candidat tina ba 2016 ezalaki Dr Etienne Tshisekedi Wamulu mais l'air tofandi tokoti na ba congrès na biso o tosalaka tobimisa candidat na biso Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo oyo tous les combattants ya IDPS a contribué $1 mais ya tobimisa mongo ya campagne lelo faci bimarata salini yango faci alobaki na biso boye papa na vie presse futaka te
IDPS viva tozala mutema pi Fachi yemoko alobi ke non na bosani nanga mutu situation oyo tokutelaki mboka ezalaki ya kopo mais imaginez-vous na domaine ya sport bakamati basketteur batie na lina foot awa pour la toute première fois Fachi alobi leur championnat ekobanda awa ba frère nyonso ya ba équipe ya Congo gouvernement muto akobanda kozwa charge na ba betela Fachi na maboko IDPS FIFA parce que quand les salaki ndeni leur foko équipe songolo foko de kobeta bal Apolline a forfait au moment transport ezalaki te mais comment est-ce que pays oyo ezali riche IDPS FIFA bozali na ba milliards na ba compte na bino bongo wana kendaka wa osoya oteno Olive akabaka mais alors que ndenge ezali wana ba exonération nyonso ya ville province de Kinshasa ba chinois nyonso bomonaka ba alimentation bafutaka ni taxe bafutaka ni impôt ba biloko na bango eyaka eleki na ndenge ya mayuya na RDC awa Fachi alobi azana posa ayeba mbongo wana bandaki okende wa d'où le 15 octobre Olive na parquet bolukaki état de droit yango IDPS viva oui mbongo ya mboka ifo ezo yo na époque ya Kabila okokanga mwasa kimbuta abeti boloko na prison 5 jours IDPS viva okokanga ye okobandela wa eza pona koyebisa yo ke non États-Unis alobi une nouvelle ère a sonné en République démocratique du Congo. Fachi basali statistique azali le président le plus pauvre ya monde mobile mais etikala kosalema te balobi na Afrique soki okomi président après 5 mois kaka pam na ba compte na yo ba mbongo ebe mais jusque là na compte ya Tshisekedi kaka salaire na mbongo eleki même pas $500,000 ame yango ba américain baleli balobi mutu ya boyo totikala komona ye IDPS viva chaque combattant balobaka toujours l'humilité précède la gloire IDPS viva président ya boyo totikala komona ye te mutu oyo azo se soucier na souci ya peuple congolais mutu oyo aye akuti bambongo ezoleka na boye parce que ti abimaka président batu nyonso oyo ba indien ba indo-pakistanais basangisa mbongo ebe epai ya Fachi plus de 320 millions de dollars oh my Tshisekedi atali boye alobi ka oh my ya musalani mai ya 320 millions de dollars boka matambongo wana bokende bobakisela yango ba travailleur na bi pembeni koto oyo bakaningi nya solo bana Fachi beba franc Zombo IDPS viva talaka baye na la wana kamera zo sala Fachi boya eza mai esali longo te mai ya 321 millions IDPS viva alors que wana déjà ezalaki ba tentation ya liboso omoni mutu oyo aza na étoile Adam na Eve likolo ya presse nde ba induire monde na erreur IDPS viva Satan ye akosi bango poko maneti nzambe il faut oliambu bumango ti lelo pe toyiba eso balamu IDPS viva yango monaki batu wana tellement babulaki ke non Fachi auti na bampera na ye auti na opposition bampera pena ya grave te parce que akoli nanu na bona vida père na bango azalaka maintes fois ministre aza pe na société na ye na niveau ya Belgique na bandeko na ye donc moi 10 fois na ye mona na kanango même Pierre par rapport à non présidence de la République bango babulaki akosutukela ba million mais Fachi alongola rango ta salini awa na minito na zoyebisa yo ke non likambo okita grave Fachi alobi boye il faut basala audit ya ba ministre nyonso baleka de 2006 kino 2018 ya ba chef ya ba entreprise nyonso baleka na RDC ti 2018 oyebi pona nini Fachi abimisi FCC bizé Tshisekedi son excellence alobaki boye pour na bimisa gouvernement il faut na poste moko bopesa nga 3 ko na 3 kombo wana il faut mutu na mutu apesa CV na zoka ndeki Tshisekedi ya espionnaki FCC mobile FCC basala ka ba CV te basali oh na 2006 na sala ka directeur boy
On a salaka président du conseil de l'UDPS viva. Son année Tshisekedi aswaki azwa abandonné nyo. Tous les bassins viennent à Messae. Nazo ebisayo adeto Janine Mabundu Mugama. Parce que azalaka ministre ya portefeuille. Mutu abanaki ko gérer par entreprise nyo. Alors que ba entreprise nyo son la ville province de Kinshasa ezali ya beaucoup. UDPS viva. Awa nazo ebisayo matata mponyo na Kabila ekomi opesi mbwa bo. Matata alobi bosala contrôle ya bukangalo zonga na salaki étiquette mutu abandaki ko coordonner makambo nyonso Olive Lembe na Jeannette Kabi opesi mbwa bo. Yo ondimaki que non un jour Nemi Moulenya ko tenir ba propos kende na faveur ya UDPS. Oyebaki qu'un jour Boussanya Moussa koloba que non okasa j'ai engagé kaka ye dungana lo. Oyebaki un jour que non puisse Mwabilu accueillir gauche droite te alobi ngai na komi membre ya ka na parti na ngapo na zamona ya lime témoin oculaire ya combat ya Tshisekedi Kabila bundawa yo mona déjà Kabila sali marche na Congo papa na yena bakomi ba congolais na kimuko yo yebisa biso Kabila tanga na epeni. Est-ce que vous avez bien le ça Gilbert Kakonde na conseil d'état l'air bakei Azarias Robert Wazo Luka par tous les prix azwa ministère azwa recensement juge atuni nani Obewa otanga wa Obewa comme na tanga na epe rungungu ebisede pe wana toyebi yango te tangela biso nanu madame Lato atanga madame Lato kiboye na anglais biso za pays anglophone on fait des temps ebise bima liba UDPS viva. C'est pour vous dire que quand il y a ba Rwandais et l'équipe, quand il y a ba Paya et l'équipe, et comme ici quand il y a peuple Congo, chers compatriotes, biso ba Congolais tout ça qui sous la valeur de. Alors que dans Afrique Mobimba, tout le monde rêve d'être Congolais. Tout le monde rêve d'apprendre les lingala. UDPS viva. Car selon statistiques, le Congo RDC est le pays le plus aîné. Il y a des Africains, mais tout ça qui est sous la valeur, il est pas viva. Mais le nom Moutounionso a commis qu'on respectait Congolais. Pour la nini, tout ça n'a moins un mot. Il est pas viva. Batoubazo y a un tribalisme, mais ça va pas. Est-ce que Bandundu est à la Canabene? Et ça n'a quoi? Congo central est à la Burundi. Et ça n'a quoi? Alors, Sali Awa, Oleki Awa Liboso na Mesa, Opeti Nanu Chabwala. Est-ce qu'il y a Robima? Pour toi, il y a Batunyo Sokeno, UDPS et sa partie à Batunyo. Ndego Matana. Matana Polu. Betela Bango Siko Kiyaka Oyo Madida Aye Barate. Beta. Attaque Congo, Beta. Là-bas, nous pouvons tous avoir Martin Fayoulou. C'est la première fois que je suis Martin Fayoulou là-bas. Kalake Mumbala, Kalake Moussou, Kalake Mouyaka, tout ça bandi. Beaucoup ça bandi, beaucoup ça ensemble, nous sommes Bongo. Ate Congolais vert, tout ça bandi vert. Dans la couleur, on a besoin de faire nous n'ont pas pina que les vert. ezali parti politique ya bakongolais parce que moi je suis Katangé donc bandeko banduku yetu yote ya Katanga muntu ashinulande apa muntu eko président de Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo bale batu bena kuwa na maide ya mubaya bena kuwa na intimidation bena kuwa na matribalisme ni baloshi. Alors chez Ebo Tetukwe nyuma ya président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo on a biso mungala sawa na papa beta munoko ya mboka bateke kiteke muteke asawa UDPS viva bisi bumateke bisi yebuwe Fayulu bisi bateke bisi yebi ban no wo ba yeme Fayulu bisi yebuwe bisi bubateke bisi kala bumoko ban ya Kinshasa si mukun kuma malun bisi yebuwe Fayulu bisi yebi kaka Felix mwana mbuku wo bisi
donc bis bateke bis ke clair bis ma de bile beleke Félix ake ncho wo bateke ikala mpembe donc ncho banteke ncho ike kwanga bateke zalaka pembe na kiteke ncho wo bateke kala za donc pembe kwanga bateke zalaka pembe Félix nde ake maku ja Félix azali maboko pembe Félix ake maku ja donc maku eza maboko ake mwana wo bis pena wo bwala donc Félix ake mwana biso Félix aza mwana na biso o ya mboka IDPS viva bigo wana na lobi oyo akolanda mibeko na ngati ya prefera na ndo ya famille politique na ye kombo na ye bigo état de droit eza kosala yo bakosala ya indépendance mpona nini mboka ya biso ekufi mboka ekufi mpona moyibi